Agence 16, la vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16, j'étais à Mila, Bazakoka, Tessa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16 mm. Mm. Ah oui, ah oui. En tout cas, bandeko na nga, batata, bamama, bayaya, banoko, bakoko, lelo oyo bomoni papa Liwa, na nsima na ye boza komona bendele ya mboka. Bendele ya mboka, atelemi liboso mpo aloba na bino makambo maye boye. Botondi mingi. Alors, na oyo aza nsima ya elilingi, babengi cameraman Aro Lubamba, Lubamba Aro, mobali ya pembe. Namoni mpe ye moko Info 16, tonton Mwinga, garçon sérieux, tonton Mwinga, Info 16, nzonzingi, Info 16, toujours en avant. Alors, bandeko na nga, makambo nayeli awa eza nini? Botuna nga, papa Liwa, nini e? Bandeko, nauti na voyage na Congo Central, na Bakondo. Nauti kuna, bandeko. Eloko nini eleki kuna nsima ya voyage oyo nasali mobembo? Ah, ngai, ah. Bandeko, na vie, divorce eza mabe. Bandeko na ngai, bozolanda papa Liwa, boloba divorce eza mabe. Nini nakutani nango kuna? Couple moko euti kokabwana. Mwasi akangi bisaka na ye, azonge epai na bango. Mobali atikali. Baboti bana mibale, ya mwasi na ya mobali. Ya mobali azalaki na 5 ans, ya mwasi azalaki na 3 ans. Bandeko na nga, papa azwa mosala na ye, bandeko, ya kosukolaka bana oyo. Soki awuti mosala, mpo mosala esilaka 16 heures, 17 heures, aye ndako, aprépare mpo na bana, abandi kosukola bango. Asalaka bongo, asalaka bongo. Oh, dommage, mokolo mosusu kaka ndenge azosukola bango, azosukola na oyo ya mwana mobali, azokosukola ye, azokosukola ye, mpo asukolaka bango mpe kaka esika moko. Tala problème, tala problème. Ah oui, ah oui, asukolaka bango esika moko. Qu'est-ce que c'est passé? Mokolo azosukola bango boye, mwana mobali amitali, atali papa, amitali, atali papa, atali eleki na ye, atuni papa question: "Papa, papa, oyo ezalaka nini o? Oyo yango siko, oyo ezalaka nini o?" Papa atali oyo ya mwasi, atali oyo ya mobali, oyo ya mwasi mpo azotala papa. Papa mbala moko alobi na ye: "Mosapi ya moke eleki nango." Abandi kosokola oyo ya mwasi mpe lisusu alobi: "Ah papa, olobi ka ya yaya, ebongo yanga ezalaka nini?" Papa atali oyo mobali, oyo mobali mpe azotala papa, alobi: "Liso, liso ase, liso ase eleka yango." Bandeko, kaka mokolo oka libala, ndenge ewumelaki boye, bafamille balobi: "Na il faut tobongisa libala oyo, libala ekokabwana boye te ya bana ya mibale." Mokolo ya bandeko, bafamille eyaki, tous les deux famille, na ya mwasi na ya mobali, bayaki mpo bavandela makambo. Mokolo wana mpe ezalaki na bapokwa. Papa Itombe azwi kosukola bana, atiki bango, azwi kosukola bango, atiki bango, ayambi bapaya, ake na bango na ndako. Babandi kosolola boye mpe bitumba ebimi na bana oyo batikalaki na libanda kuna. Bakoti na ndako, mbala moko ya mobali abandi: "Papa, papa, omoni Julia? Julia azotumbo ya ngai, nakotiube mosapi na ngai moke na lisu na ye ya se wana." Bandeko. Papa atali bafamille baye kotala ye, atali bana. Papa soni ya poli na soni. Papa alobi: "Mais qu'est-ce que tu dis ça, papa?" Kasi Jude azotumbola ngai, nakocuba mosapi na ngai moke wana Yesu na ye wana. Yasa bandeko, esali papa soni, esali mama soni, esali tous les deux familles soni. Batuni mwana: "Ce que tu dis là, qui t'a montré ça?" Alobi: "Non, kasi papa moto alobaka na biso bongo te." Bandeko, papa afuli yango wana. Nasengi papa liwa, alobi divorce eza mabe, toteka divorce, tobokola bana, tobatela bana. Ah oui, ah oui. Alors bandeko na ngai, ekomi sikoyo esika oyo mabanga badédicace eyaka. Nabandi bongo mbote na ngai liboso, nabandi bongo na yaya na ngai ya motema, yaya oyo asungaki ngai mpona matanga ntango nakoyaki. Merci d'abord na bato basoutenaki ngai mpo na matanga, merci na bino. Nabandi bongo na yaya na ngai Gijosar Mankengele Mutango, mobali ya bato, eh? Ya mama Anita Ilunga la Katangese, mobali ya pembe, mwasi ya pembe, mobali ya kitoko, mwasi kitoko, baboti bana pembe mpe bavrai chéri, bavrai noko. Gijosar Makengele Mutangu, mobali ya bato ya mama Anita Ilunga la Katangese, di Henri Mouladika, le cordon Henri Mouladika, Mouladikos. Henri Mouladika, je confirme avec force. Mouladikos, très très fort dit. Hein? Youmela. Garçon de Paris, lumière ya ba chéri, lumière ya basi di. Mobali kitoko, lumière ya bachéri, lumière ya bana, garçon de Paris, yaya bato ya Misau de Paris, na Julia de Paris, bavrai chéri, bato oyo baza kokengela ya na bango, garçon de Paris, vrai dio moko boye di. Niki Ngasia, triple N na kati ya Chine, mwasi kitoko, mwasi oza koconfirme Chine di, eh? Niki Ngasia, triple N, la chinoise di, confirme bango di. Emame Anissa Kebana, Anis Kebana, eh? Anis Kebana, la grande dame de Turquie. Anis Kebana, la grande dame de Turquie, papa liwa akolele mabe, akoconfirme yo meme yo mabe di. Dominique Bilonda, mwana mwindu nzoto eboya mbindo di. Dominique Bilonda, mwana mwindu nzoto eboya mbindo, toujours très très propre. Dominique Bilonda di, na yo lelo mabe di. Umela Arlette Mboma, Arlette Mboma, la fille en catalogue di na kati ya Paris, eh? Famille Mboma mobimba, papa liwa akolela bino mabe di. Francine Samantha, Francine Samantha, eh? Grande sœur propre, la maman de Joyce à Montreuil à Paris, très très fort, Francine Samantha, vraie chérie, à Montreuil à Paris, la maman de Joyce dit, très très fort, je te confirme. Van double F, Ferland, Freddy Ferlandais, hein? Van double F, Freddy Ferlandais, les Néerlandais, très très fort dit, hein? Fait rouge, la fille en catalogue, eh? Na kati ya Luxembourg, contrôle lenga Luxembourg. BM Biesho Mbala, Biesho Mbala, 100% bilobela di, coordonnateur ya 100% bilobela, BM Biesho Mbala. Nsima na ye namoni bongo, eh, la grande dame de Luanda, mama Dona Monica, mama Monique na Luanda, staff nyonso ya mama Monique na Luanda, chez mama Monique na Luanda, Dona Monica, très très fort. DJ Ken na Luanda, tobosani pete neni lisusu di, eh, le boss de boss, le patron de patron, C8 Ungwati Sébastien ya boye bazwi wapi. C8, le boss de boss, Ungwati Sébastien, très très fort, boss de boss, yo nde makambo balobi na kati ya Luanda, yo nde masolo di, eh, Lajo Muzombo, Muzombo Lajo, très très fort, eh? Honorable maître Nelly Mwinga, honorable maître Nelly Mwinga, très très fort, très très fort. Zoé Nkiambi, nabosani yo pe te di, très très fort. Papa liwa akoconfirme yo mabe di, eh? Liste eza kokoba se kokoba. Naomi, petite sœur propre, Black Line de London, Naomi Black Line de London, très très fort, petite sœur na ngai ya propre ya tongo, très très fort. Paola Schengen de London, mwana mwasi mpe, eh, abiye mpe aboya mbindo di, très très fort, eh, Paola Schengen. Emmanuel Macron. Emmanuel Macron tout, toujours très très fort, mwana Luanda ya tongo, mwana Luanda ya solo solo, yo nde makambo Emmanuel Macron na kati ya Luanda, baboya basambwa, baboya bamitumba di. Nani yango akocomparer na yo? Wa miskits, wa somo. En tout cas merci, nakanisi mpo na lelo, eh, tosuki na biso wana. Yo oyoki te mituna nabimi te mpo na nini? En tout cas ekosamba eza te. Soki mpe nabosani bato oyo bango sikoyo natiaka bango na suka mpo bango nde bavandisi sikoyo makambo. Sele Dubois, vie na nga Sele Dubois na kati ya Pays-Bas, très très fort. Ale Pitons na Belgique, très très fort. Vie na nga Jean-Claude Trekede, nzete ya mbongo na Belgique, nazo kobosana bino te, du très très fort di. Eh, nani lisusu? Justin Kanu le mystérieux, Justin Kanu le mystérieux na kati ya Australie, eh, papa na Plamedi na Placide Ngoma, très très fort di. Eh. Ndondo Dikuta, Ndondo Dikuta, mwasi ya batu, eh, ya mama Jolie la belle na kati ya Liverpool, très très fort. Nabosani bino te, papa Liwa akolela bino mabe. Bato nyonso balingi bakota en contact na papa Liwa mpo bafilme sika ezobanda, bagaga sika, baémission sika ezobanda, bobenga papa Liwa na WhatsApp na ngai plus 243 89 164 99 31, plus 243 89 164 99 31. Wana WhatsApp na nga, bobenga, tosolola, toseka, bosoutenir artiste na bino oyo aza kosala bino mosala kitoko. Aaron Lubamba, très très fort, bokomona ye, il est mignon, hein? Mobali ya pembe yanga na bino. Tokutani mbala ya nsima. Bisous, je vous aime beaucoup. Bonjour bandeko nyonso balandi ya 3 fois .w .com. Tozali kopesa advice to tozali kosala publicité moko mpo na nzela ya Info 16. Awa toza na kati ya Sheffield, donc tozali koprésenter to tozali koreprésenter Sheffield, tozali koreprésenter Info 16 na kati ya Sheffield. Abengi bino nyonso boza partout dans le monde, bosabonner na kati ya site na biso oyo ezali www.info16.com. Kota na kati, okozwa bainformation nyonso oyo okosepela na yango. Bye. Hello, I'm Sheila Fonsu, originally from Angola. I'm here to talk about the InfoSays website, which is an amazing that I would definitely recommend for you. If you are interested in fashion, shopping, politics, whatever, this website would be the perfect because it will give you like information about everything around all over the world. If you are a foreign student like me who is in England and from Angola and want to get more information about back home, please do so. The website will be down here, is www.infosays.com. Please do it now. I'll see you. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Gostaria de vos convidar para subscreverem o canal www.info16.com. Nesse canal você vai encontrar muitas informações, qualquer informação que você quiser, política, música, moda, fashion, educação. Então subscrevam esse canal e fiquem em paz. Bokota na Info 16, bokozwa information ya solo. Please subscribe to www.info16.com. Like the video, watch the video, info16.com. Like the video, watch the video. Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka, Sit Ivan Omboka. Agence 16, la vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16, j'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Coca-Cola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage.